Affaire ya ba audio Yahweh Rason Ngiama les rois de la forêt Toyoki yango tro ezana ba fan oyo bazala ka motema likolo baza prepona ko tia ba commentaire ya bien ya mabe na makambu oyo alors ngai batu ba lobby pourquoi Gilmas oza ko se prononcer te na makambu oyo moi je dis j'ai pris mon temps mais lelo il faut na pesa bino ba réalité ya makambu oyo soki na zuita na kolobela pe makambo ya manda chante sima après ba audio ya Werason alors bande konanga eloko na ko bandela nango na makambo oyo tozonga nanu sima poto comprendre makambo oyo nenge za kotambola Papa Ross aza porte parole DCI ya Koffi Olomide eza eloko mutu nyoso ayebi Koffi Olomide na Werason etikala jamais kusimba bazalaka toujours en froid depuis longtemps. Soi botali pe makambo nenge za kotambola avant Adidas Arena. Wera atinda ki message ya félicitation, faire gola azwa ki ango a répondre kuto bi merci vie nanga toko solo la sima. Ezala ki message za na poste ya faire gola. Alors makambo ya nani ndeko na biso pa paroles Soki botali bomitu na nanu question pourquoi audio wana ebimikaka epa ya Papa Ross ebimi pa babatu ya ferite kaka epa ya Papa Ross et puis soki boyoki pena audio wana lelo na ba media ya lelo na technologie ya lelo na kokunaza na capacité ya kobimisa audio na kombo ya mutu mususu et puis soki boyoki pena audio wana bien mutu ayebi makampenza wera mutu ayoka ka wera bien Je ne pense pas que audio na est authentique. Je ne pense pas que est original. Et loko na zo mema na émission oyo. Faire gola le padre, l'homme de deux arènes n'a pas besoin ya ba makambu oyo Papa Ross alingi ko mema na réseaux sociaux. Ce n'est pas parce que faire aza ko se produire nde et comme obligatoire ko fiolomide a se présenter, ce n'est pas ça. Faire gola aza pe na besoin ya makambu. Na ye moko aza na besoin atambwisa musique na ye na ndenge esimbi. Ce n'est pas parce que Papa Ross alobi likambu nde faire gola kolanda makambu ya za koloba. Soki bo zongi sima na ndenge toze koyoka makambu na kati. Est-ce que boyebi ke faire wera son azalaki invité le 21? Wera azalaki invité mais boyebi ndenge na oti koloba. Koffi Olomide na wera son simba kate. Pona ko créer climat ya paix. Ezala mobulu te, ba dérangement ezala te, ba tia Koffi koto, ba tia fe, wera koto yo. Wera te obligé ya koloba. Ba solo la ki na mutu na ye, fere. Ba ebi nenge ba tambu saka makambo na bango. Wera adoze. Ba tu ya Koffi Olomide ke je respecte, ke j'aime. Bayebi bien que Wera aza invité na Genève, na concert à Genève. Problème alors c'est quoi? Po bayebi, encore bayebi que polémique baza na posa Wera azala na makambo ya ferite. Bako kreye ba makambo. Po bolandi nan Papa Ross, ya zolo bakaka. Na ba vien na biso basandre kazadi, ba zolo bakaka. Koffi akende auzala le 15 juin. Donc pour na bango il faut Koffi nde azala kaka na makambu ya feri. Koffi kaka mutu mususu te. Pendant que toza kolo naza koloba boye, bango ka baza koloba. Koffi nde papa ya we ya feri. Koffi kaka. Men monde mubimba eyebi ke tolinga te. Feri na wera son eza batu moko. A part Koffi ya musique. Total ba makamba realisation na bango copier coller copie conforme ya wera eza faire gola ngana eza selonga na ko komiko sa me eza selonga bango tu abeti ba double wera beti double petit ne faire double botala ba biloko to lobaka kote faire wera son kote bandako kotonga kondoka kotonga me mutu na ejibe kaka ba charisme bozonge pa faire Fere pe ba briki kotonga. Adversaire na efali ba charisme kaka. Omoni dije ba difference. Soki botali fere, kote ba biloko ya ba 12. Soki botali wera soni kote ba 12,
bota la pe fere kote ba 12 bazaka nzela moko donc ata soki to mati to kiti ba makamboze bela ko ya ko laksa ke bazande nye moko ma to mata to kita vieille affaire jamais soki to zongi na kibomoto jamais fere akotika la kozala petit akikolinga kofi koleka koleka wera impossible. Ata soki bato bazaka kolobela matanga ya ndeko na biso gigo la pe a son âme. Ce botali absence ya ba wera son, c'est parce que Kofi muto azalaki déjà le premier. Boyebi bien que makambu ndenge ya wenge na quartier la tête zalaka. Soki bato a quartier la tête baza, bato a Kofi bazalaka te. Botala ka pe bien. Botala bien, place nyonso makambu ane simbaka e bato a wenge bazalaka te. Sika Kofi pe asi ayeba ki makambu wana. Alors, asala ka mwa nyonso avant bato a wenge ba se prononcer, ye asala ka likambwana na avas. Pour na ko créer division entre Fere na batunaye. Kofi il a toujours été là ko zala ko diviser batuana. Mais na ndenge ya katimini, soki botali boyoki pena ojona na ndenge ya bien, ojona ekoki jamais ko bimaka na mini chopo na Adidas Arena parce que déjà ba ndeko na biso ba favelas ko soki na de ba parose. Azana posa na ba fusandra kaza di bango tu bazo sala mwanyo so Kofi olomide azonga na concert ya Fere Gola. Toke na nasansi wana bozo mwana teke ekoza la monotonie parce que mutu lokola Kofi ndenge asi abimela ki une fois ça suffit. Soki akomi ekomi deuxième fois ekoza la detro parce que na ba fan na ba golwa ba ngomoko ba yebeke ekoza la too much ekoza la enough ekoza la donc ekoza la déjà excès. Bakozala na posa ba mona pe elongi ya sika. Pona nga personnellement, je ne pense pas que Ojoana nanu eza authentique, je ne pense pas que eza original et na yoki ya mona yoki na ryoki eza eloko baza ko monter. Papa Rose soki botali sim donc to soto bani ko zonga sima. Papa Rose aza mutu na ya communication. Aza wana pona ba intérêt na ye. Tozonga sima na otia bino na ta oya kolanda ngati na minute oyo bocha pe ba commentaire. Christelle MM, je ne pense pas que oko contredire ngai ba Joel Ndelo ba Ariel Biatoari ba Anmbala bino tu bona asin ke tozolanda na nzela moko Fere Gola na prison ane passé kaka eza musika te ane passé Fere Gola na prison Papa Rose ayaki na maloba na ye na makambu na ye yako kotisali susu nini mbeli na kati ya pota oyo bagulwa bazalaki nango. Papa Rose mtu ayaki azeko diminye Fere. Fere aza boye, Fere aza eloko te, aza na karizme te, aza na karne na adrese te, aza kompare na Ericho Watanabe to yokaki yango bazalaki makambu pena chaque jour. Pona ye az kende kisika actualité eza. Awa na meni choyo, paske Fere Gola za na actualité ebele, yango tozomo na bapa paros baza wana. Na nenge ya logique, soki Fere a echoué, salika moko echoué, bino boko pesa nga rezo un jour, na za na plus de 4, a peu près 3 semaines, ona sala ki emisyo kolo bake, na katia ba oba za kolo bela Fere, ba tretri baza ebele. Bao baza kolobela baza na kati ya Fere eza na ba très très belle baza okoprene makambu te ndeko na nga pe mususu wana era ya aidembela ka makambu soki botali bien era aza boebi ke Mike Kalambai ezo simba te na Fere ye aza muta Mike Kalambai aza pemeni ya Fere soki ba makambu eza ebele ebele donc bino bosala kaka ba kalikile pe boyoka ba makambu baza kolobaka. Boko sentir que il y a quelque chose de louche autour ya makamboza koleka na communication ya Fere Gola. Mutu na mutaza ko benda couverture na kwena ye, mais majorité batu nyonso o baza ko soutenir Fere. Soki baza na tendance ya quartier latin, bango nyonso baza contre Fere Gola ay e ko fe wera sone aya na concert. E komi tendance mi balé donc na katia baba o baza ko soutenir Fere Gola. Ezana batu ya wenge na wenge, toza nanu na wenge, epi me wenge ya mezo mereza baza wana. Na kote musu toza pe na batu wa kartye late. Sika batu wa kartye late wana, mingi za deja ba oye baza mwa aje. Bangonde bazo tia kaka, kofi elomide ya kende. Mino bandiko nanga kartye late.
Ce qui confie le midi à quel source na concert wana et qu'on a là des trop et qu'on a les sources et loco ya oufté à wa tozana posa tout mon tojo katota la pelle ikambuya yasika. Par exemple, ba temps fort na concert oyo ce qui confie le midi à bimeli et qu'on a la sous temps fort te na menicho par exemple ce qui confie na wera son à bimeli par exemple. Après tout cet assaut plus de 14-15 ans, batika la rokuta nati. Bakutani. Wana eza déjà ta et kuzala tan fort ya munene na katia conseil wana. Et puis so ba zwinzembu, ba yembi ata vita imana. Kaka wera yembi la patience et la longueur de tabiloka nengwana. Et puis, alors fe chef de pouko, voilà comment tia grandi. A yembi ba place na ye, elingi koloba, loko la na fute la kayo, biloko wana. So ki, ay, kaba parchona. Et qu'on paie sa batou émotion et qu'on zongi sa batou na ba makambu ebele parce que na carré na nini na ba fani affaire tout ça ba faire ba fani ba 98 o bazalaki na maison mère balandi faire tout ça pe na ba fani o ba bandaki carrière ba katikati et ça pe na ki ba fani akilelo donc symbiose wana soki wera akoti wera azana ba donc musique ba nzembo za ebele o ba koyemba na faire. Par exemple, Fanny Adadou, titre comme ça fait longtemps, ba titre bien comme Kobosa, mais ça ba dio oyo wera ayemba na faire. Banzembo eza ebele. Donc, ce qui to lobi ke, to bandi ko lobela musique, bazana ba musique ebele ko yemba. Mais pona nga eloko na ngina lobaka na émission eza pona makambu ya audio. Je ne pense pas qu'ils aient authentique. Même si ils aient authentique, il ne faut pas que créer ba polémique oyo ils aient un sens. C'était oyo comme même la faire et l'autre côté na minute oyo faire a besoin ya ko poursuivre un ni chemin na ye na kimia na mutunyoso faire na stade de martyr après réussite à l'obaki ça ne sert à rien que ça la ba polémique ya pamba pamba sans polémique bosali concert moko ya bien. Pourquoi le moment oyo après double arena oyo déjà est sali makambu bolingi kozongisa polémique oyo ekomema eloko ata moko te na carrière ya faire pour mususu comme na système ya manda chante. Manda chante c'était aza chanteur oyo asalata na ye mais na musique ya Congo ba oyo ba sala déjà balinga ka jamais kondima ba oyo baza koya sima. Certes, Manda chante a chanté, a sala par naye, taza kolobazi abimaki champion di Congo, ba seri wana fere azalai koyembate, mwe ba sala comparaison ezate. Mais à un moment donné, fere aye kobima pe na musique, a sali combo. Previane ke bakutana na poto, na maison mère, je pense, Manda chante a matana podium, fere azalaki wana, Manda chante la senti ke ezana mutu aza koyemba wana, ce n'est pas pour rien. Que ouais à l'oba chef de poule voilà comment tu as grandi parce que il y avait déjà quelqu'un qui était très bien formé azala qui n'a pas capacité nyoso ya ko affronter musicien nyoso ya voix likolo. Alors on manda pona ngai makamba manda chante soki bato bazimu pepe bazita ko ya ko lobela ye c'est manque à faire objectif ya lelo pona nga eza ou destination Suisse, Arena, Genève. Ne place où il faut qu'on mema. Ba musicien, na ba melomane ou bazako na bazako linga ko kende koyoka, komo na fere azako yemba. Faut qu'on sa la communication, qu'on sa toujours marketing ya concert ya le 15 juin. Le 15 juin, ce n'est pas loin, eza kaka da 20 mois, ne concert ezo salema. Donc, déjà le lot oza le 17. Donc, da moins de 20 mois, concert wane ko betama. Bande konanga bagolo bino bobo linga ka pena la bonne musique et comme temps ok ne ko s'abonner donc ne ko somba ba billet botika distraction ya manda chante botika ba distraction ba audio faire mutu azana azana na nini na pouvoir ya koloba nani ya koya na concert nani na koya te ata soki bato basali ba clique contre fa contre wera soki faire asia pona ki wera aya akoya na ye. Ba makamuso na botika koyoka yoka ngweza ba distraction pamba bo kende kozwa ba billet bo zwa ta na bino kende ko savourer musicien na bino bo streamer ye bo yoka ye concert ya streaming ko zala lisusu na ba obaza na ba Afrique na ba États-Unis na Canada ba Australie ba Chine ko streaming ko zala tuzana posa peto mona suba 45,000 personnes na streaming
ekozala bien ekozala kitoko mingi ngamu tunabino Gilmas en tout cas on se revoit très bientôt à plus.